Est ce que d'abord na eko basinaka contrat? Moni biloko na ngai olobela yango vraiment te, parce que nazala mo badule na bakanda vraiment mo ebele. Na eko basinaka contrat te. Ta mosusu bato ebele oyo basala baémission na eko wana, bakotisa ta mosusu mbongo na kotisa na eko te, mpo ngai nasala baémission moko mpena journée moko 100 000 vues. To bapeka vérité na ngai, obamama eko te, parce que eshokaka nga tellement trop, eshokaka. Mais tomona bamiliki, basaki ya baloso, babiloko. Miliki wana avec 100 $ osomba yango. Eshokaka même nga. Ta mosusu ofaire déplacer nga de Lemba Limete, osali nga eloko, osala ye nga wana, nalobaka Nzambe elimbisa ye. Bonjour, bienvenue à Shelvi TV avec Aura Dimanja, la Cléopâtre de la presse congolaise. Un grand merci à toi, chez la vie, ta maman Mokondi. Donc, Babi, trois fois boss que je salue. Namoni Bongo, Bampesi Bambote Nanga Ebele, na Eloge Mouye depuis Londres, pourquoi pas ABC Sympa X que je salue aussi. Les amis de la Sublime, ma copine la Sublime que je salue aussi. Bino tout bolingaka Aura Dimanja, na Lela Bino ya trop. Un grand merci na bébé nanga oza bongo na nsima caméra. Donc panzela biso caméra, mon invité du jour nanga Julio Konde. Bonjour Julio. Bonjour Aura Dimanja. Bonne santé? Oui, ça va, par la grâce de Dieu, ça va vraiment. Julio de charisme. Ah, obandi amoni yanga obandi. Ça va par la grâce de Dieu. Nde toka na Nzambe, nga nayoko na kaka na Nzambe. Soki na Nzambe, toka na Satan nde toka na kaka na Nzambe. Ça va vraiment. Ok, Julio Konde, talaka lelo toye kokanga yo. Lelo vraiment nalalelaki yo, taka nabengi yo te, me nayeli yo mbala moko. Donc tokotaka na be na biso ka mbama ya masolo nde ezalaka. Bon, avec respect napesaka yo, napesaka bafani na poto, nazaka obligé soki osenga demande. Biso na micro. So osenga demande, naza obligé ya korespecte bango kaka. So respecte bango, ezango na manke bango. Oui, Julio Konde, tu es un artiste oyo biso toyebi, oyo bato ebele bayebi, malgré mibale misato bayebi te, mais bakodécouvrir yo malembe malembe ndenge tozokende émission na biso. Oza bongo epa na Nouvelle Vague ya Mama Queen Mada. Osala déjà combien d'années na Nouvelle Vague? Nouvelle Vague, biso toya bandroite, bancien. Taka mpe babenganga l'ancien du groupe. Donc napesi yango ebele en direct de Turquie, napesi yango ebele. Donc avant na banda na répondre, napesi na mama vie ya Queen Mada, l'état kilo monde. Biso obengaki Bikoroji bakiseli molakisi, donc l'état. L'état na Nouvelle Vague nasali nake 12 ans. 12 ans? Oui. Ah bon, ebele bongo? Bongo ebele ngai oyo na te ndeni wana. Mare sitaka, mare apesanga baconfiance ebele, arespectanga mpe makasi, mpe yango mpe nalingaki makasi. Badifficulté nini oyo okutana nango depuis bandi na Nouvelle Vague, depuis ozala na Nouvelle Vague? Mbo badifficulté ezalaka nango toujours, parce que 12 ans eza ebele, eza moke te. Badifficulté ezalaka parce que difficulté liboso no na théâtre ofutamaka te. Théâtre salaire ezalaka te, toviva na baeffort na biso moko, futa transport, osala boye, osala boye. Difficulté liboso yango wana, parce que biso répétaka mosika, torépétaka na tozalaki na Huilerie, mais tozongi Victoire. Nga sikoyo naka na Lemba, nakendaka répétition na moyen de transport na moto. Moto aller comme retard dépasse plus mais 4000 francs, 4000 francs. Donc badifficulté eza mo ebele. Difficulté eza ata mosusu faut botourner rôle mo boye, esenga ata mosusu mwa abima mo boye, ezala ata mosusu un peu luxe, eta mosusu wana capacité ya futa kosomba elamba wana te, parce que soki tozalaki na bamaison d'habillement oyo babillaka biso, ndenge ezala mo bien. Mais tamaki bamaison d'habillement ezalaka su te. Badifficulté eza na ebele. So na odekotan na bana loba yango, ah, tokozwa ata mosusu jene mobimba. Donc c'est badifficulté. Merci beaucoup. Ebongo ya malamu nini oyo vraiment kolobela biso retenir na Nouvelle Vague? Parce que rester pendant 12 ans na kati ya groupe, na groupe moko, tomona yango vraiment rarement. Bon, ya malamu oyo na retenir Nouvelle Vague, Nouvelle Vague eza biso tobengango état d'esprit. Nouvelle Vague tobengango 12 awenge. Nouvelle Vague tobengango 12 awenge. Nouvelle Vague ebele na retenir parce que considération nano oyo baconsidérant pa mare wana, yango nano luka liboso oyo namona eza malamu. Deuxième chose, na Nouvelle Vague ta mosusu nakoma loge chez nga, napeyaka mo ndako ata ebele te, mais mo ndambo napeyaka ndako eya bapeya baavantage. Ya misato eza plusieurs. Ya misato, koyebana, yebana, parce nga nayebana monde entier, nayebana 5, tous les 5 continents. Jules Konde ayebani. Nazalaka fier nango parce que grâce à Nouvelle Vague. Grâce à Nouvelle Vague, fruit ya mosala, kolinga mosala nde eyokisaki opropose oke liboso. Donc babonheur eza mwa ebele, mais badifficulté eleki babonheur. Badifficulté eleki babonheur, mais bonheur kaka nde ezodomine. Non, difficulté ezodomine. Difficulté so ebanda odomine, motiki théâtre, mais lokola bonheur ezodomine, yango oza. Ezodomine par rapport à quoi? Toza na babe yango nini, toza limité ya kosala eloko moko boye. Limité na nde? Limité par rapport à quoi? Na biso exemple ya mokie, ntango mosuku oza mposo otourne film moko boye, ok, ntango ojoue cité moko boye, ntango ndako moko ya gaillard, ndako moko monene, omaki bokoma eza te, surtout bandako ebele ya bato baboya bato akuta bandako na bango. Parce que wana yo olobela mambo basite, mambo bandako wana econcerne. Difficulté oyo econcerne nga te. Econcerne kolo groupe. Mais no bosunga nga mpe, sunga ntango mosusu nazwi contrat na chaîne oyo, nakosala bafilme na chaîne oyo, eza difficulté te. So nakutana biloko, eza difficulté. Donc bacontrat mpe eyaka nango mpe, bato bayelako mpe bacontrat ke Jules. Bacontrat eyaka nga siko, contrat soki eye, so namoni eza kitoko te, na lâchaka mbala moko. Fonga azalaka mutu moko na silikaka siko tellement mingi, nakoka kosupporte bêtise te. Comprend? So na supporte, soki na signé contrat na yo, orespecte banorme wana te, to ata obeba te, okata kaka contrat yango. So contrat ebele na boya nango, kosengage na contrat ebele, parce que bamona internet oyo, ah, biso olobaka na monoko ya mboka, mbidi bato, mbidi bozoba, bato ebele mpe bozoba ebele. Bacontrat yaka nango. Ok, merci beaucoup, Gilles Konde. Ah, oyo olobi ke non, oyebani tous les cinq continents, c'est que wana mbongo ata carbe. Mbongo nazala mabongo makasi te. Lelo babosi koyebana mabongo makasi te. Soki na mbongo bona ko 50 $, ese 50 $. Te, nayebi ke c'est lot te. Soki mbongo eza nango, na opesa nanga 50 $, mais pour l'instant eza nano te. Naza na mbongo ebele te. Non, mo privilège, mo opportunité nazwa koyebana mpe ngo efacilita mosusu ofuta ndako, efacilita mosusu ofuta mode de transport, efacilita mosusu osoma mo téléphone, mo méga, mo kolia mpe na ndako, mo koyebana kobenga ata mosusu mo 4 to 6 personnes, mais ta mosusu mo 3 personnes bakotina ata mo 100 $. Comme ça batini mo 100 $, ofuti ndako ti po salaire. Théâtre, salaire ezalaka te. Boke tourne, epesi 10 $, 10 $ ngo siko ntango mosusu na mwa moko, biso ntango mosusu na mwa moko totournaka ntango mosusu deux films. So deux films so boki apeso 10 $, 10 $, nga afuta ndako 70 $, courant, mai elebi de ba 80 $ déjà. Siko 20 $ yango ofutela ndako. Siko 20 $ yango, ntongo soki tourne yango, outi ntango mosusu Kasavu, beuti Mbinza, beuti Mimoza, beuti Mpasa, sokoma na ndako po ngai natambola moto, sokoma na ndako boye, 10 $ esili. Ya soye na ndako, ntango mosusu oye na ndako, folia, mais ntongo comprendre badifficulté mo ebele. Donc 10 $ yango te ke esoki mpo futa ndako. Ok, Julio Condé, tozo kende bon malembe malembe rande tozo évoluer. Qu'est-ce que tu comptes aujourd'hui? Lelo Julio Condé, projet na yo ezalaka nini? Projet comme projet d'avenir. Soki okomi na mbongo ebele, ba continent na yo wana esolo par rapport à ba connaissance esololi, mosala na yo esololi, okontaka osala neti nini? Bon, na comptaka nasala orphelinat. Pourquoi? Oui, parce que nga moko na subira baconséquence, bainjustice moko ya buzoba. Sikoyo bato bana na babango mpe basubi bainjustice wana, nakotenga mpona soutenir bango. Yango nga nazala un peu contre. So mona motu mo atama na nzela ya personne avec handicap, asenga mo na nzela, nga etouchaka fort, touchaka fort, parce que eloko mondo alobaka, nga nayebaka so na handicapé, so nalamuki, so nasala bulu nanga na ye, nabosanaki naza handicapé. So nga en fait eza na mutu façon amemela makambo na ye, mais nga so omoni mutu garçon mo aza personne avec handicap, asinga na nzela, eshokaka nga tellement trop. Siko so nakomi na mbongo ebele, nakozwa bato wana, na encadre bango, nasala mpe na orphelinat. Orphelinat nga naza te ke yo nasala orphelinat te ke yo mpo nazwala donc quelque part nano lia mbongo wana. Non, nakosoutenir bango donc de A à Z. Ntango mosusu bomengo nanga nakotiango na famille, na makambo wana, parce que ngai na famille te oyo nakona kondui na nobokolaka. Non, kota famille ya mama ya tata biso, natia mpe na ride, bango bakolia mbongo nanga te, parce que wana ekomi kimotema mabe. Non, kimotema mabe te. Bango mpe banyokola nga, bango babengana nga ina na esima, nalala libanda, bayeba te ke un jour nakozala moto. Lobi kaka nauti répétition, nazongi na ndako, nalali. Mponga soki répétition, so nazongi ndako, nalala po te pe mama ndambo. Nalamuki na foni connexion, mare aleki na biso mo boye, mare aleki abengi ngai mponga komi nanga die die moto babwakaka nde akomaka nde boye. Mpona olobi bongo abi torejeta yo, tobwaka yo, mais lelo Nzambe asungi yo évolue. Nabi ah, nayesi bango lepanesi, ngai nayesi bango lepanesi circule encore, nayesi eloko oyo ya inutile, yango ekoma utile. Donc comprendre, faut nasala ONG mo mpona kosoutenir bato wana. Nga des fois namona bato babos oyo babenga ba Eric Mandala, babedashu, bakodi ya mboka, bakodi ya mboka. Baboska bagauskebe. Donc bana Lwanda, apesi no mbote ebele. Evedi kala te, Jilo Konda mabele azoya, toza kopena kopanza Lwanda 6 mois na Lwanda mobimba. Banda mpe bobanda. Te, tokende tokende nasisa na place nazali. Babosi wana, soki bazwi mpena mbongo na bainvestir na biloko wana, mbo malamu baboka kolona lisango yango wana. Keyokende okaba mbongo na baboîte, naboyi tokaba mbongo na baboîte, mais faut quand même osoutenir bato oyo moni baloba. Nga lobaka malamu olakisanga kolona, olakisanga kobuka. Ke olakisanga donc kokaba, ozolakisanga kokaba, olakisanga nde balonaka te. Comprendre, lakisa moto kolona, po so aloni, lobi lobi abuka. So abuki, ntango so olakisi moto kolona, lobi so abuki, oza so na charge te ke abenga yo. Eza su bongo te. Comprendre, hein? Donc basoutenir baœuvre wana, esala vraiment bien. Bavo eloko kosala yango wana. Mais Julio Konde, esalaka yo ndenge nini na entourage na yo, na groupe na yo? Est ce que bapesaka yo vraiment considération à 100 selon état na yo? Ose senta combien, comment na milieu, ndenge ozalaka na bato na yo, na entourage? Na kati ya groupe to na monde ya nzonzi? Napesi na monde nyonso, napesi na entourage na yo en général. Bon, des fois ezala na groupe, na monde ya nzonzing, na vie na yo en dehors ya art na yo. Nakorépondre nakorépondre mosusu à trois branches. Première branche, na Nouvelle Vague, nazalaka tellement à l'aise moko koba imaginer. Nga na ye endroit na Nouvelle Vague, nga babenganga l'ancien du groupe na Nouvelle Vague. Na Nouvelle Vague, bato bakota bakutanga na bato bazoya sika, bapesaka nga valeur mpo nga na ancien. Biso nga na 12 awenge ta 12 awenge avandi na 2 ans to respecte ngai wana. Sikoyo toyoka mpena ki gros de mpe emonaki artiste mpe ye. Sikoyo bapesanga respect. Namona nzonzingi, namona nanga moto afingaka nga te. Balobaka apa moto arespecte, omemi respecte aso na respecte, o respecte ngai. En tout cas tokomamaka bongo ntango eba pire. Moto nanga Josika Songo derrière de Russie, napesi yango mbote ebele. Ayesanga Gile artiste, lamuka, kolalalala te. Ntango nalamuki, nasala bulu na ngai na aventure te. Donc ofinga nga te. Soki ofinga na ndeo ya bulu wana, tokobebana wana, tokobebana mpena, makofi etambola, po nazala matata trop. Mais nazala tranquille na moto, nasisantaka à l'aise na monde yango. Non, ezala mpe na milieu na yo, il te respecte parce que tu Milieu, libanda théâtre? Libanda théâtre, nasangisaki nyonso, oui. Libanda théâtre, anayebi te. Po neti ke Kilombongo azala trop na bato nyonso bien, neti namona bajournaliste, bato Reka Songo, bato ebele ebele ebele. Nazala te ngai na veni Kilombo. Soki oti Kilombo, soki otinga Julio référence, mbala batiko place nga banda, nazalaka na tellement bien. Comprendre, très tellement à l'aise. Nazalaka na complexité. Nga so eza ya ngai, so eza ya ngai, ezanga so eza ngai te, na enviaka te. Moni eloko ebomaka ta mosusu bato koenvie mo. Soki omudoka koenvie, obeni siko un na motema nao. Ok, merci beaucoup, hein, chez la Vita, de gros bisous. Chez la Vita. Chez la Vita. Bien. Ah, donc, Maman konza pe so mbote bele. Mbote vraiment. Na bino tout bolinga biso. Donc on est ensemble, Julio Konde. To banda mona on a Echo RDC, au sala ba télé réalité, ba émission, ezalaki contraint to ndenge ka biso toye kozwa yo interview bondo po banda osala kuna, ezalaki no nini kuna? Est-ce que d'abord na Eko basinaka contrat? Tobanda omona ba f bazoyela yo babiloko. Mais non, ah, Dimanza, moni biloko na ngai olobela yango vraiment te, parce que nazala mo badouleur na bakanda vraiment mo ebele. Na Eko basinaka contrat te. Nayebi te so na Eko basina contrat. Soki da motu moko na Eko basina da contrat, parce que basina contrat mbele badépart ya bato bakende balongwaka te. Naza artiste Eko te, naza ni membre ya Eko. Na Eko esisi ezalaki mosala, tosala émission, tosilani, yo okenga na kei. Comprendre, tosilani, yo okei, nasina contrat na Eko te, naza mpe membre artiste ya Eko te. C'est que donc kojouer donc non, kaka okei aussi. Na joua, il faut bana une grande différence. Neko na joua na film moko te. Basala site na groupe na bango ya WhatsApp ya groupe Eko, nazala na kati te. Eba donc nazalaki vraiment libanda Eko. Ta mosusu bato ebele oyo basala baémission na Eko wana, bakotisa ta mosusu mbongo na kotisa na Eko te, mpo nga nasala baémission moko mpena journée moko 100 000 vues. Comprendre, ta mosusu 100 000 vues. Mais bana ebele na mona basala basuccès na baeko wana, biso baancien na Eko wana. Mais bana ebele mona basala mpe bafilm, basala mpe bilo ebele. Be nga nasala film na Eko te. Siko biloko mona azalaka na bakanda, ta mosusu otunangaki na sina contrat na Eko, nga sina contrat na Eko te. Osilikelanga. Te, nasiliki te, parce que baconnaissance anga mpo ebele nani Eko te. Eko elanga bilo ebele, mais mpe econnaissance ndenge mpe ebele ekufa. Oh, neti nini? Bayebi nga na camarade privé, camarade privé, bayebi nga na camarade privé, camarade privé, hein, ya kolo, ya kolo. Esu camarade privé, ntango yo camarade privé nde bato abulaka ke ntango mosusu komi camarade privé, ozobénéficie ebele. Obanda bénéficie te? Na bénéficie eloko te. Oh, na nyonso wana banda osala na eko, otikala kobénéficie eloko te? Est ce que mbongo na koti na eko, biloko bayelanga ekoka to bapeka vérité nanga obamama eko te, parce que eshokaka nga tellement trop, eshokaka. Mais tomona bamiliki, basaki ya baloso, babiloko. Miliki wana avec 100 $ osomba yango, nakosi? Nga nakende kosala bachete, ntango mosusu batanga poto, bayoki ntango mosusu Naomi Poba de mois de cadre en direct de Japon, plus 81. Je salue aussi. Atia ntango soka, ah, star na ngai, 100 $ yango nake nasomba biloko wana. Yoka mema motu moto ofréquentaka nga mingi, ntango mosusu oye na ndako, namonaka biloko wana te, ata pene mikolo eza te, mais ntango yana okutaka baprovision na ndako na nga. Donc tokosete situation wana, parce que nango okango te, parce que botanga ntango banere omona mutu moko boye, mwana moko ayebana nano te, ayesi mpe contrat na eko, asini mpe contrat, ah. Mais qu'est-ce qui a fait que olongwa na eko? Elo esalaki olongwa? Nazalaka na eko te, mpe nazalaka membre ya eko te. Mais soki lelo baye neti keno baya kozwa yo interview, bakosala na bango, tosine contrat. Oh. Ebo liboso baki contrat ezala ete? Nayebaki te, nayebaki te. Tokonga na kosala moni biloko mosusu, ntango de fait ezoloba, ezosalama mpe ezombata nini, oyeba yele mpe ekota yo. Tosala yango par ignorance, nazalaki na ignorance, nakoka na eko te. Ekosala eportanga ma ebele. Lelo ntango mosusu bato mosusu bazala difficulté oyeba kozwa numéro na nga, bazwa na eko. Leko eza, c'est bon, okozwa connaissance, baréalité, babilo ebele ebele okozwa na eko, comprendre to namona eko, namona fo namona biloko bo, namona mama Nyota, mama Nyota mekono na nsima ke toto pete papa na biso aza tellement très cher, mama na vraiment aza membre parmi, napesa mbote ebele mama. Donc naza membre eko te. Oui, Julio Konde, ayo olobi ke non, mbala nsima il faut contrat na Eco RDC. Est ce que eza bakanda te lokola babengisaka na première bakima yo nde esalaki non osilika, ou soit ndenge bayaka esu na ndako na yo, balaki yo mbongo ya garantie 200 $, bapesa yo yango, esalaki no osilika, olongwa bamo ekote? Dimanza, la tropa de la presse congolaise, makambo nyonso noyebela yango wapi? Nayebela yango wapi? Ndenge eza bainformation. Ya biloko mosusu nanga nango obimisa yango te, parce que eshokaka même nga. Ata mosusu ofaire déplacer nga de Lemba Limete, osali nga eloko, osala ye nga wana, nalobaka Nzambe elimbisa ye. Mais to Nzambe elimbisa nga, yebi te oyo Nzambe abombelo na nsima, oyebi te. Okima nga, okima nga te, nazongaka ndako. Mais esalama bongo, mais yango te parmi ekelo ekimisa nga nasilika. Nazalaka adhérent na eko te, eko nazalaka adhérent na eko te. Eko nazalaki simple mutu, ndenge oyebi tosali émission, tolekisi, ezalaki bongo. Kasi eza mpe ka ndenge moko, ndenge mpe bakobenga yo mpe lisusu ke non, Julio, to wana mposa tosala no émission, baye lisusu sikoyo tokosengi. Nakosala te. Wana kaka bakanda wana kaka ya. Te, nakosala te, parce que bazo koexploite ngai, nakosala te. Mais so bazongisi, bapesi bambongo wana banini? Nakosi ngai ya artiste yango esa ndumba, so elinga mbongo nanga solo bulo yo okenga na kei moni nyoka so aboti yo, nyoka so aboti, bakabwana so bakutani, babundi, nyoka aza bongo na bana, toza bongo. Micro et caméra est chez la vite ezotala yo. Qu'est-ce que tu dis à la femme là, donc l'état Queen Mada? Via? Oui. Bon, eloko naloba na Via, ndenge azalaka motema monene, akontinue kozala motema monene, parce que kokamba bato ebele bongo eza un peu pasi mpona komaîtrise bango. Motema oyo azalaka nango, acontinue de plus kozala motema monene, esala vraiment bien, asa vraiment bien. Donc faut comprendre nga o base na nga to na base, makele ezalaka boye neti ba Victor baza bango makelele beteke artiste asala. Ah, Victor, faut comprendre base, tala kaka oh chez maman Mélanie, mama Mélanie. Donc ah, base na nga mingi tozalaka, nazalaka trop awa. Donc tala mona base, omoni mamo Josi Kas, on dirait de Russie. Donc omoni Josi Kas, on dirait de Russie, napesi wa mbote ebele. Donc aza motema monene ndenge azalaka bongo. Mot de la fin mpona ba téléspectateurs nyonso bazola. Mot de la fin mpona bango nyonso batali nga, en tout cas na répondre kaka oyo batuni nga baquestion, parce que bango bayesa ngai polémique eza mboka na nga te. Mais tembe bino bajournaliste bona makambo na bino, bapiège na bino, nazalaka na droit kose défendre mpona korépondre. Donc mot de la fin na, merci vraiment na chaîne, merci na chez la Vita. Nayebi dédicace, bambote na yo aseke boyebani. Nayebi na nga chez la Vita, ata bamona elongi abike, ah, aza moko parmi na couple na biso Veva Elephant. Nayebi ye très bien. Donc napesa mbote ebele chez la Vita, mais abomelanga surprise ya boye ke asala chaîne ya esa eloko te. Bambote na nga, dédicace na nga ebele napesa na vie ya Queen Mada, leta kilo ya monde. Bana Lwanda, tokosa bino mpe telema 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 trop. Tozoya mpena kosala 6 mois na Lwanda, 6 mois. Une année te, po bokosi, bobandi okosa kala, Julio. Totiki bandako na banda babanda ozela bino na Lwanda. Totiki bandako na Kine une année, une année, 6 mois vraiment toza na Lwanda wana. Donc bozela biso, tozoya mpena kopanza mpena bapalanga wana, bilo ebele, tokotakota bakikolo bapar, tozoya mpena kokota bana. Toya dota, namona bongo, namoni yanga batapoto nano, namoni mon v Pinel Lopez en direct de Irlande, namoni Fifi, Fifi Pema direct de Turquie, namoni Mama Suzi Banda ya Nzambe, Banda ya Nzambe. Napesa moto ebele, Mondoi Nadege Nkonde, Mondoi Nadege Nkonde, Mama Rita Bosiki direct de Japon. Namoni susu nani na Belgique wana, amoni nani, namoni Naomi Poba, namoni Amida mwasi ya mwindu, namoni Naomi Poba de moi de 4 de Japon, namoni susu Zizel Fatoum en direct de Belgique. Na France wana bato ebele baa na France wana. Donc yanga ba, donc Kilombe mobimba, donc nasangisi bino en gros, so nanuta ye moko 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 na comprendre. Numéro ya contact, puis na baoyo bazala na mposa. Numéro contact: +243 89 81 46 466, +243 89 81 46 466. Donc merci. Merci vraiment na émission na bino. Merci mtana nsima caméra, malgré tout kombo nayebi te, mais garçon moko aboga. Glodi. Glodi, Glodi nani, Glodi Mesa. Donc napesi bango mbote ebele. Donc Glodi Mesa, donc kosa ya talo, namoni ma petit so, napesi mbote te, akani nanga aketikala répétition te, ekiseka te. Mon petit, mon petit que j'aime bien, ba Glodi Tatia, ba Dive Boa, banani, ba Donai, bamoni ba Victor, ba ebele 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 ebele, napesi bango mbote ebele. Donc en tout cas merci vraiment na yo vraiment. Ok, merci beaucoup vraiment na yo na temps na yo pesi biso. Tinga na remercier bino te, pardon, napesi motu mo mbote te, so apesi mbote te, ye mpe babwakanga te. Napesi ingénieur le roi mbote, motema ya bato, le roi Manuto, napesi mbote ebele. Donc etalaka ye, napesi Bosepe, moninga nanga comédie, Bosepe, Bosepe, napesi mbote ebele. Julio, tolala so bandi mabanga. Merci, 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 merci na bino tout bozalaki connecté, branché na émission na bino bolingaka trop, bosolo ya baartiste, avec Ora Dimanjala, Cléopâtre de la presse. Là, je dis un grand merci à toi chez la Vita, pourquoi pas Glody qui est là derrière la caméra, Bosepe na boy na ngai tanga kombono te. Un grand merci à toi ya Titi, mon vieux. Donc nga bengaki vieux na nga ya Titi Kadima, pourquoi pas Glody Tati, Glody Tati na bosani yo te, Naomi Poba na bosani yo te, Mama Suzy Banda, moi je t'aime beaucoup, je t'aime na lelo ya trop. Un grand merci à toi Eloge Mouya ya, pourquoi pas bino bolingaka Ora Dimanche. On se revoit à la prochaine numéro. Merci, bisous, bye.